Bonjour, na bandeko nyonso bozali kolanda biso nesika nyonso ezwami bino. Voilà, et lelo ezali boza kolanda émission na bino Retourne à la bergerie et na chaîne na bino Mission du cœur TV. Voilà, lelo oyo tokiti na ndako ya Erxikuluna toza na komini ya Makala oyo ayebanaki azalaki moto mabe oyo babengaki na bakombo ebele, mais lelo oyo bakoma kobenga ye Erxikuluna. Tokiti epa na ye mpo toyeba abetela biso lisolo na ye na oyo yeba nde kosala mpe na oyo ye akomi lelo. E ye nakotikela bino ye moko akose presente na nkombo oyo bandeke kobenga ye liboso na oyo ye aza lelo. Bonjour ndeko na ngai. Bonjour mama journaliste. Je pense que nzoto eza malamu kimia fameza na ngolo ya Nzambe. Toye awa po, toye bike yon to zaki na kata ba grand kulu na oba zaki ya Makala. Makala baza ko benga ngo zone rouge. Oyo eye ben na kashimo mame, parmi bato ba zaki wana ba kondi yo po zaki na kata. Toye ba kombo na yo oba ande ko benga ngo na kata bitumba. Bon, kombo ba ande ko benga ngo na bitumba. Na vio ya to zaki na ngo ya kulu na zaki ba ando benga ngo ya Tchesko, bato de peche, demarrer a train, ya Tche. Wana ba kombo ba ande ko benga ngo na kuluna. Bon, tangu toye na makambo ya Bonzambe, ba pesinga yukombo Onesime. Frère Onesime wako. Voilà. Abi bande ko benga ye Tchesko batoto peche papa Lutumba. Ndeko nango koyo koyebisa biso obanda musala na kikono banda ki ona nini. Bon, soki na bosali ba ne na kos na sali deja ba 15 ans na kuluna. Na sali ya 15 ans na vie ya kuluna. Na boti bana na via kuluna ti lelo na kokisi deja 15 ans na via kuluna 15 ans wano zekika na 15 ans salon na Makala. Bon, na salon na Makala, na salon na Bamwanda, na salon na ba Braza, na Keiba oyo ba wando na bato ba otala nga lelo na Braza, na ba Wenze, na ba poto poto, na ba Lagar, na ba Biti, ba Ebi, elongio deja, nde ba omona, pona andaki poko fute la ndako, na ba Via, na ba Kiyanke kaka. Ya ba Camouflage, na Rue Franceville, na ba Lachemi, Botambongo, ba Itumbi, ba wana, pona bato ya Braza, na pesi bango pe mbote, esika bazali. Voilà. Est-ce que vous avez vu ça? Et là, vous avez vu ça pour le monde qui a 15 ans. Et je pense que vous avez un âge à mouquer. Na bandaka ngola aja muke. Bon, na pesi lisusu vena ngai famille ya ndeko ya père na biso père spirituel na biso drapeau bla bendele wana baba vena biso ba memaki biso na ba vie wana eloko komisa nga na koma kuluna ezaka likambula ngai te ezaka likambo ba masa na ngai mobo bakenda ba bundi bitumba na matanga mobo ngape na zaraka te teng ba Yesu ko na vena biso lokwa ba bi ba yankebele ba fandaka na venu wana koya nde ba yewana ba moni mutute nde bataka nga leta ba zokisi nga nde siko nde yako pesa nga nde ke posta vraiment pe na kota ya makambo pona zaka na nga maître na ndo travail na ligolwa na kipasi na kaimba na ngaba nde yango yako komisa nga pe kuluna na zongi sababu biloko batu nyaso basala nga. Eh voilà, bateau de pêche tous na posta sko obete la biso eza parkour na yo na mona kikuna oyo sali 15 ans obete biso di solo na yo makambo yo sala na bano yo bimisa ebele obete biso di solo na ekiri na yo oyo wuta kande nyo kota na ekiri wana eloko nye esala ki pe ozwa na kombo wana. Bon, eloko esala ka pongana swa kombo wana ngai na bandana na uti na ekiri a la Zambia biso de zalo ka bakoko a la Zambia biso te ba masa basali ekiri katabale pongana uti na legolwa ezana ngaba na kaemba na ngaba na uti na legolwa ti ba masa basali ekiri katabale loko ngape na zagi deja maître na zagi da sentir vert ba seri bango basaki deja ekiri twende ko bundana biso ba ekiri twende bundana ba mukumbusu banani ba barda de ekiri ngaba le ba basali katabale ngai pe na ye loko ba bengi ba benga ngai ba bika loko la ye azaka makasi na mvuma pe na ba ataka mbeli yango ba benga na katabale le na ye nde na chika la katabale bitumba eko ko banda lisusu na ba vie na biso ka ba mbongo ya papa na biso ba ingele to ye ko bunda na ba vie na biso affaire a mbongo nde ba yaka ba chika la nga lisusu ba beta nga ba vie na biso ba drapeau blanc ha mage to akufa na ba beta nga ba zoki singa vraiment ya makasi. Bon, ekiro pe na zaka lisusu ba ye ba yo ko luka lisusu vie na nga drapeau blanc nde
makambango yaki ko ya makasi nde komisanga vraiment kuluna ya vraiment ya makasi na boti bande ko pekisanga na bande ko yoka lisusute ne na komaka vraiment donc er mo bo sali batu mabe boye bo songi bo kimi braza bo tamboli lisusu boyo bo zonga bo kimi baba Congo wana ba vio nga vraiment na tamboli na ngo vraiment na vio na ya kuluna o nde na yako ko sa koniyo esaba ki ke babe nga yo bateau de pêche papa de tumba bon bateau de pêche bon nazaki nanga pe na vie mbate nazaka o nde nazaka ba santé o bateau de pêche ba ko benga ngai po na makambo na ndeko sala donc bato bandoko mona elonga ba innocent mais makambo na zo sala eza ba innocenté mama nanga banda vie nanga ya kiyanke na ke prison mbala moko na affaire ya kikulu na te ezaki affaire moi aussi na yo kende kuluna na umeli na vie ya kuluna mais ba misusu ba bandango lelo ba kei ba prison ba kende ba dozonga mais ngala beti prison ka mbala moko ndepe na yeko ndimela nzambe na munyu place moko lobi keno okenda ka prison na cause ya mwasi okoko beti na biso es loko nyi saki soit obumaki mwasi na yo ni seleke bakanga kyo kenda ki prison to peza ki problem nini te na bumaye mwasi te zaki ka mwasi to zaki na ye ba petit chéri mon bo kolinga ka kama kasi mwasi to linga lingi suite te ke oboya ye yango sengeka ka fois ke ndia soko sabo sala bo bon na limbi sana ngai pe na nyoso abande ko sale bon ezaki lokwa nzela moko ke nzamba chaki ye azala pion na ngai pona nini na kende prison pe na sala nini na sala la ye est-ce que monde iku no bimisa pe bana na bimisa bana bana baze bele ba koko pe baze bele na ko tanga deja o deja ba yambi nzambe prophète Angoville o tibande ko benga ye soda bemba mais lela ko ma prophète Angoville aza pe na église na ye na za na petit nanga mususu lelo yaza diacre na ngai na église bande ko benga 1000 esprit ba moto lelo ba koma ko benga frère Paul Agapé na za lisusu na petit nanga pe lisusu akoma frère na ngai ya église lisusu nani héritier mutakala makala bande ko benga mutakala makala lelo koma ba koma ko benga na kombo ya mukenzi voilà boza ko mona ke non to ko bisa na kasa ko tanga bana o ya bimisa mema ezali malamu mingi za bango pe deja batika banzila wana me bazaba na pe abimisa pe na bakoko lisusu siko nde kolanga tenu to yeba na mbono wana kikuluna oseliba mabebele est-ce que zape yo po boma batu po toyebi ke bakuluna bazaka na mawa mutu te akute non soki ke asengi loko e ke yo boyi ko pesa ye azana makoki ya kosala nyonso wesengi oboma pe bon ko boma boye na yebite ezaba bilom susu bobeti muta ke pepe peut-être na passe wana sa yani ake ya kufi mais ko boma vraiment mutu ba ya boye wana vraiment na ko banga nzambe nalo na sala ngote na yebite soki vraiment ke muta ke peut-être hemorragie bien le kambubu ake na hôpital ba bia esimbite ya kufi wana nde nzambe ne muta yebi quoique on me gagne pour échapper à bi wana nde nzamba yebi peut-être kaka nzela ndengo beti mutakei na iye me ayebite mena uye mo bai ka konte ka bon mutu wana a tikala na nko sala ya ngote siko bateau de pêche na mono wan to saka na mono yo wana pote bi akuza nde baza batu ya mabe makas koleka mena to mende ko sala msala wana est-ce que babotu no bazala kite to ozai ki deja mona o ki ma ki deja ndaku o ko komi komi sa faze ndo se msala wana to ton o sa o ko tifi ki kulu na wana ozapi na ndaka ba parents pe bazali oui ngai na ko liming vraiment e pe ba koko na ko liming vraiment pe ba koko le na osa ma kambwana na ndo fanda pe na maboko ba koko na za na papa na mama hermo so na ke ko ta père na biso lokwa père na biso lingai makama kanda ming na ndo ko kaete ibando singa ka fona fanda ming pe ba koko po bangonde mba osipotenga lokwa lena ndo fande ba koko na zo sala kaka ba babe wana omona ke hermo ba zokisi yo hermo yo po zokisi mutu hermo ba yo luka yo ba pese le rapport pe ba koko me omona kaka koko azo kokate ko cede koko na ye yango vraiment ba babiloko o e memanga vraiment na ba mabe wana vraiment ya kozala vraiment mo musika ya ba parana nga ya mwana voilà et le mon reprofiter nande onde kwa lobi babochi pe singe to sala ka mingi très attention na bana parce que l'autre zo mona bana ne bele ba komba na balabala ba kuzu na za faute na bon teza vu que papa na maman bazan musika batiki mwana a education pa ba or education ya ba parents et zan très important papa ya nde komsu ndenga ko pesela yo siko yatie
Tebi ke bakuluna atbatika koza na mwasi ya mdaku te bazaka basa bandumba baten banini de wampe za kifino baten de bazaki vina yo. Bon, bachel izaki vraiment vina biso bayanki. Biso bayanki na monde na mokina monde wana nde barubaka na mokili wana izaki vraiment vina biso bayanki. Po na kola tandeni. Ngala ko pese mbongo te me kola ta ngala makamunyonsu. Na maboko na ye pona kende barbo isengi fo ya zala aya solo ye mto asalo zala ye ndem doto sala nga pona zala nga ipela ko pesa nga mela ko pesa te o ya mingi o ke me ye ndem doto sala nga pona na zala po ba ko bundisa e ba obeta e bo nga ndem na yo bundela o do bozena mon intérêt ya pesio na tama bitumba yo so na ko ya ko bundela e za na buta to kende bo placement ba kale bo nga fo na bima ah voilà na mena ozonga sta malobana yo pesa do baki makama mbongo parce que quand on boka bana ba vie mino mambo est na monde na pe o simba pe déjà ba mbongo ebele bon na ba temps là de simba ka ba mbongo ebele vraiment ya makasi ba 1 million ba 1 million ba 2 million bende ko simba vraiment mona ke ba pesa bino mbongo ba sombele bino ba survette wana papa ingela sombele bino ba biloko wana nyo sa pesa bino mais loko ba vie ba zaki ka kador ba tumombo ba longo pe ba lula biso ba petite zo lula donc isenge ka ke to chambeli mbeli bango batika na ndenge la bango biso peto tika na ndenge la biso mutu bato kabola ka batu na batu bazwa mbongo na bakombo na ba beki na bango ah j'espère que osumba pe le pan na mambo na mbongo wana te osumba lo pan ndenge ni mama na ngai so osumbi lo pan lelo yo ki basoda ba yo luka yo sala kimia te o sala kimia te lelo ke camouflage lo bibo camouflage ampe esenga mbongo yango mona ke ba miibi mususu ga yibi bo atake kinga sala bomba mi wapi Omona teke loko wana soka esili lisusu fwe senga lisusu asanini azonga lisusu na mabele. Ko zonga ozonga na mabele pe omona bakangie lisusu ake prison. Siko, obi bie ke noma yango sele ke bo kabana ba vina bino suite ya ba ya mbongo kaka. Pe bo sima mbongo ebele, otika lo sumi na ompe lupa ngote. Otika po sa lango loko te. Eske, yo po bande ko iba, to zaika ka kuluna papo, to mona mutsu sa zene kuluna, ya zok sa ne kabatu. Amekoyi beza yete. Bon, ngai vraiment na bandeka ko bunda vraiment mingi nde bitumba. Na zaki vraiment don lo kwambwa so bitumba te to bunda atala lala ki nde ni so boyeli nga bitumba na fona kende kana bunda. Et puis pe nga so na yena bitumba na vraiment bo mona ke changement vraiment ya bitumba vraiment e coach na. Nani? Mais erna e ko linga mo asimo ko boende a meminga suko na vie wana. Ya ko kende ko iba. Si na yo kangamana ba maso lisuko ba ndeko tambola luka na biba masa na watu ndeko tambola moto kepe to fungoli bandaka batu to yibi pe to ye na ngo ambiance na basi to meli na ngo to sombeli basi bila mbata ka mwasa zo lingala ta vendredi samedi dimanche na 3 jours wana donc yo se komi deja ba jours wana fo sala makasi pe mwasa lati po fanda na kapela wana po fanda na place bo yesenga fo ozala na ngo siko so ozala ngo te mwasa ko boya yo po basi ba ndolinga biso na ba intérêt mo yango tubanda etinda nga vraiment la côte qui mouibi mais l'air nous azo iba na mutema na nga moko sa vraiment posa na ngaite voilà na zo iba kaka po ba mona nga kaka yanke na se pel sa yanke donc za ki pata la couleur ndo ndo sala soko zokite ba mona vraiment ah yo vraiment uyebanite uzoka pete voilà donc ça moi ce n'était la ra basi na mpo bando za basi nda kute azulu kaka la ta vendredi samedi dimanche est-ce que na je pense que vous avez équipé dans disons na temps série à opération Likof écoutez les que awa to wana kimé qui dans la Brazzaville bon opération Likof écoute là vraiment na kishasa là ba kangi ba frère na nga mususu na frère on attendi Paul Agape bando benga mille esprits ba yeko luke pa na bango nde akimi akeba kongo ngai le bakangi nde batu na ba vie na nga msuba kufa bakangi kangi bango ba ke na bango si bazo beta ba mapango wala nyoso ngai lokala la lalaki libanda na moni bango na madusa porte ya lopango na biso le temps na moni bango nde na sauter mir mama na ngai na kenda braza na 3h na coupe ya Varese na bima prince na joa camion na katasuki na kati vraiment propre na par rapport nde na bando ke nde le braza na kimande opération Likofi bakanga baninga mususu bakenda na bangonde yaonga kenda ofana na braza na kenda continuer suki yanke na braza kuna 3 ans wana yebito kenda ki na bit na ndila e bit ngobila tope o kenda ki na manzela ya mai na 3 ans wana na kenda ko fana na bit na la fandi na la na biwenza biwenza bikeko na fandi na gare centrale
nde na moni R pusani ba maso ali boso ya ATC le ye nde na coach maso ala nde ali boso nde na kenyi pour hasard donc nde ko continuer sous soukuna et bon siko yo obi ke non baninga ne belé parce que ba kanga bango est-ce que na monde wana pesa baninga no pe belé ba kufa o bozeki da bon ekiri moko ba kufa na musala wana oui nazala baninga vraiment belé ba kufi na musala o ngana uti nango ba masa nange belé moyena tanga ba kombola bango ezate pe ba famille na bango mususu ekoma lokola bo ba kambo belé belé ba masa nange belé na ba petit nange belé ba kufi na ba vie wana vraiment ya kuluna ala pe bato ba boma bango ezape bato ba ebibiso oh ka bato ba ekiri ka bato ba ekiri ba ninga pe tozaki na bango nde bango nde ba boma ba masa nanga ah ah siko le papa nanga onezim na lingite ke non atune ke sa vato kota na makam non ndenge lo ni esaki ke non oye bana kotika ezali vi wana kikuluna me na kati ya vi na yo wana parcours no wana ya kikuluna ba ninga no nyoso bele ba kufa po balobaka ba kuluna bazaka banduki po makambo bo masalaka mutu normal be a reko ndima te ke ami succès mo to pe akata mutu jilete te me ba kuluna mo so kutena akata jilete za so moti de ce pesage que a tout beau tatou le vis de or ça moi ça son moti de tout donc la personne te bakeno si gazan de qui pon de qui nem tu azara mte mama wati bon merci maman nga omoni na viwana ngai ba misusu balobaka kuluna fomela diamba kuluna fomela masanga kuluna fomela kabani fo lia bania ba mboa te bon eza ça dépend ya mutu na mutu ngai na meka ba biloko wala nyos ba masanga na kokate na meka ba bi makambo bele na kokate ngai na bande ko sokisa mutu ezate po na meli masanga ezate po soki nini te na tikala ko meladi amba te masanga pete ba masanga ngo bazo landanga ata bande ko batala ba pote ba omona ba yebi tutambola bango na tikala ko saba biloko ate ngaba ndeko ko sokisa mutu ka boye na roboto la mutu ka pe boye na ko peso pe identite kombola nga mobimba na yebi soki kende lo ba boye nga na roboto la mutu boye basoda pe pepe kuna na wala kisibino suseti ya mwana boke yifunda. Oza kindoki, oza kine besipu msusu. Te, eza kindoki, te, eza nde amfutima. Eza wa amfutima nde ya makasi, vrema o, vrema kaya. Ba mama ya ba karte, na ba veni, eza na mutu msusu ato pekiso likambu. Yolo mwona lukona mta ato pekiso, ato longolo na malamu, na mabe, menzoka, ndato tinda wana ndenge ya molili. Poyo sala mabe. Baba ndokolo ba mwana kinganti wana mwana kinganti ana yoka kate boye boye eza ba mfutima ba bilo msusu omoni mama na ngana ebisa yo boko ndala ka ba kuluna msusu te voilà omona ba quartier msusu to fandi boye ba msusu ba bebi sabana na bango deja kala yangolo mona ke kuluna ezo sila ka kate ba msusu ba lo mona ke so moni ke un mois kuluna bunda makali susu te ba to sepela te ba keina bondoki na bango ba sali makamu na bango ba tomboli kuluna na komini mo boye omona ke kuluna tomboki ya makasi ezobi malokwa leta azo sa musala ete me nzoka nde ezana ba mama ya ba veni ya ba quartier nde ba sala ba makambuana po bana na ba sara nini ba bunda ba kuluna ezana mwana mususu ba longwa na bango gombe aye na komini makala bo akoma ne kuluna isa yete eza pe makambo ete na famille ba mpeso lande kuluna sala na ete isa nde ba mvutima ba mapango tozo fanda na ba biloko tozo liaka na ba mapango ba tumutu susa do pesa we loko yozo mona ngage loko malamu posa la miso ko mona makamusuite yango ngi toro ba ke kuluna ze esprit kuluna ze esprit e yaki ndokit pona ndokia to pumbona butu na ngai kuluna mna oke iba biloka ba tuna butu to saka ndaye moko voilà dek so na kopo no bien do le bi si ke lelo o to zo mona kuluna a meza yete pona ye moko boyi na popo ye moko boyi to mutie mo sa kuluna na ay na ikas ne mo pa lingi msala ngote me loko ezaka envoûtement de yango zoti ne asala yango bon mama ezana batu msusu basaka makambo ala zo sala ngo vraiment la volonté na emoko ba msusu bazwa ro ba vie kuluna vraiment azwa ngo loko msala na eyo ba fu ya leta vraiment donc mutu msusu ala la la ko la vraiment ala liboti 3-0 mo la muki ayebi ke fa ke yiba so ayibi te mo na bien te ezaka makambo msusu batu ba uti na ngo na ba famille na bango ezaka vina bango mo bimba fo ezala ka bango ya kimoyibi ya kibondumba mais ça batu misusu azo mekango mais azo sala ngo peut-être azo sala ngo kana sentiment ya entourage ya baninga na ye mais la volonté na mbona mutema azo sala ngo te neti loka babiso tendo sala ba makamo bo sala ngo lokola o sala ngo lokola lingi lokola lingite mais te ma da kombo sala ma ki ya chesco mais fo sala ngo continuer ngo mais na mutema no yimo so zongi boye ah te
yango mona ke mu so ba kangye na prison ake na prison akomiko akomi bola mu ba komiko zonga suko iloko wana na sala ke zaki mabe iloko vreme fani singa na prison zaki mabe mukolo la robi ba prison osani na zonga la lisuite mais so ka bimil sou prison loko les a deja makambo de che tangama na ndenga molili esani azonga la ngo lisus bono ba yom to bimil prison bien sali deja deux fois prison bo zongi obimil lisus zonga li lisus ezayete yango to kondala ka batu te mama e mo so mo ni mwana me maka mwana na balosambo si zo bota ka da mwana za muke mais si sa ka mwana na losambo losambo eleki makambo nyonso to zokuta na mukili o mais a to moneki ke no ba konzi bebe ne ko si leve za ki pen mo opo na bakuluna ya kanya makasi si c'est que ba konzi pe do to pa baza na mwa tor ya kanya makasi se po na nzo bi ke kuluna ze esprit. Et aussi, on a avant baptisé dans notre église, que nous dans l'église, va s'amener pour n'importe qui quand il y a ma casse ici. Ton dernier. Bon, quand il y a ma casse ici, ils ont ma bête. Quand il y a ma casse ici, ils ont ma lame. Mais biso si quoi, ils viennent à bas sérieux, on a fait bas besoin mais ma bête. Quand il y a ma casse ici, biso vient s'amener, ben nous on quand il y a ma casse ici, na biso fait bananaie. Oh, bas kenda qui wana, ils ont ma lame pour les temps à saanin. Azwa bango a rédiqué bango. Biso vient s'amener, ben da qui biso, atie biso n'angamunaie, aboya kito kende. Ponde konanga ezala batu msusu ba boma bango ba kufa ba msusu ba kiba kani makasa se ba kufit ba msusu ba yebo biso ndeto sikala kina makamba nzambe nzambe nda bengi biso to ndimeli nzambe nde nzamba zo bomba biso alongoli biso onyo se zaiki ya mabeka tina biso nde la moni bande konanga msusu ba wite ba kani makasa se ba yebo ba komba soda ba msusu ba komba yebi ba misala ezama lam biso siko nzamba benga ki biso nzamba pona ki ba oyo ya ye ba oye ba senga ki ba kende musala sode ba kende ba oye senga ki pe ba sala musala leta ba to sala oye pe biso pe nzamba pona ki ke biso nde to servi ye na musala na ye biso nde oye nzamba benga ki biso voilà bande ko balanti bose bele bose ka katika ka yekulanda biso e na ko rappeler bino su ke non awa na pe tuna zana ex kuluna waza ki moto mabe ba to depeche papa lutumba na commune ya makala et le lo oyo te ko comprendre que nos kuluna ezan de esprit kanya makasi se zabia mena mbo te ko tina mwana kanya makasi se esingeno ni yo mamu ozina mwana kuluna to pende ko oyo zana mwana kuluna zo nyo kola yo memen église ba pasteur ba sambela po na yepo otini mutu kanya makasi se ame so ki esprit wa zaka kati na ye o pese la mundu ki tanga ko zonga akotika ngote akoma siko ko sele ona tenya lati wana mundu ki akomi ko sele ndiki kuluna na nzela ya teni ame so que dans l'église basambeli pona ye botinde jesus parle te édiqué au moins la kende ko akozonga akozala malam na ndenge obino bosolinga akozo édication na ndenge oyé singeni voilà de konezim a wasko te nguto kota na oyo ndenge obongo la kimtema usali keza na monde kikuluna e nzamba ye kosunga obongo li mtema siko te yito ye ba nyinyi pusa kiyo o tika viwana po na viwana obande ko sima ba 2 million ba 1 million na viwana obande biloko bande ko yiba nda kunisa na ke loko te ozaki biloko be bande ko teka di jour au jour siko nyinyi ye ko sala ke o tika nzila mwana okuma ko sala nzambi ndengo lobina biso bon tangu na ye ko tika kuluna na na chikela ngona ate na yoko tika nde ndeko wana mwasa kangisa nga ser wana ya kangisa nga na prison na fani mwasi nayo mwasi na nga azaki mwasi na nga tanga kangisa nga na prison na sambi premier po na zaki na tripa lemba basode chanza mtu bakanganga so ba omoni ba lota la image o ba zoe bangamba amo bakanginga na ke prison na sali 4 mois na prison na sali na 2 mois 2 mois na bayo ko condamné ngai 5 ans 5 ans ba proposé nga 5 ans na komi ko sambela na église na ka na prison ko na église moya ya papa na biso Patrice Ngoyi Musoko isa na prison na bande ko sambela na ba masa kuti bato sekanga bango bato mabe ba komi ko yako na prison ba komi ko sambela ba komi banga prison taka na kuti ba masa msusu ba beti ba 10 ans bazawana ba msusu ba beti ba 5 ans ba moninga lokale ba moninga ba sepeli ba moninga muninga na biso pete tika kina libanda sa nini ye pa na prison to bando ko fana njoka nde ngai na komi ko sambela la prison pona mona ki deja ba proposer nga deja 5 ans na sa deja 2 mois na mona nga ke bele ba misusu ba zoi sanga 2 mois na ese loko te ata 5 ans ba kateli wana ese loko te fo o continuer 5 mois na 5 ans ezalo ko 5 mois ah nga na mona ngo donc ese bele pona nga na komi ko sambela l'église a ya papa Patrice ti mukomo bonzamba yo kolobela ngai na butu na prison ayebisinga ozobima
tango do bima na ba prière na ndo sala na lobaki nzambe so na bimili so na sala lisuvi ote lena yoko bima na mona le jour mona yo na fandi ba bengi ngai ba voka ba yeba yebisinga obima na fandi bo ba voka ba yebisanga ah na moni ka ba mwango zo kende na obima te le jour mona fandi bo na yoka et comme d'aba 17h ou soba 16h ba fermeti ba lokanga mumbu pa abima libanda biso ba prison de zone to zongi pe na ba pavion bo na yoka ba yo robenga nga mwaku le ba benga bo na bimi na ndimi ba bimi singa eti kota greffe greffe wana pe singa ya mwasi wa pe singa papier na jeton ya ko bimi ya libération ayebi singa ndengo bimi bo na mo na oli suite na ebi se vraiment mama bo ata ko ya ko tala ba tu na prison na ko ya li suite ko bima na ngande na bima wana si lelo ko bima ndene na bimi wana pe bo tema na ndeko sambele pa papa na biso Jean-Marie ben na ndeko sambela ya lokolo moko na kati lokolo mo libanda ti na komi suko ende na mikoti si na ba prière papa na biso Jean-Marie komi ko landanga na ndako alembangi vraiment ngaite na ko landanga na ba prière azola ndanga na ndako ngaye za na bantu misusu ba landa papa na bande ko landa bango bande ko pesa bango ba mbongo me ngai na ndeko senge ba mbongo na yete na ndeko senge eloko te me na ndeko ya ko salela kaka nzambe na ndeko ndimela popa matea msusu oyoka era mo ba pasteur msusu batei oyoki matea na batei yango lokwa batei yango na sije nayo me yo poza na batu msusu wa yebo kama ko commune église batei sije mo lokwa yo bulelo kwa batei maloma kambu nayo me za makambu nayo te o bandoko te yana do ibando tutakanga izagina masa na biso mo boye to sagi bine bigenkira kata vale kombole jimi mogoga jamba wala vraiment masa na nga yende mbando ko mema biso vraiment ba prière to bandoko benge pousse poussière tia to mema kabiso e mo atana ba kwiti ma to mema bino kaka na ba prière ti ngai vraiment ndena yo ko tsikala nzambe vraiment ibisenga vraiment ka tano vraiment ndesko ko ki yango na lingi siko yo sela ngai ndena bandaki ko sambela ko sambela ko sambela ko sambela Natali ke service eze bele bele me ngai pende bo na yemba ka banzembu na mokili pende bande ko yemba banzembu awa siko na yemba nzambe musani ni osala pona kuti de shabati batu na la nini na bango bon lokwa ke bible lo bage elanga la nzambe eza munene ka sibasali bazamo ke na yaki na yebisi batu na eglise ke ngai pende na bo na yemba ka na saka banzembu ba meka ki pe ngai ba yoka ki ngai pe nde na koma ko yemba banzembu Voilà ce qu'on a besoin qui me tient en église, il y a pasteur Jean-Marie. Oui, l'église a pasteur Jean-Marie Tumba. Le pasteur Jean-Marie, Azanani. Bon, il y a député, Tonani. Té, Azan député, Té, Azanani, Té. Azan a pasteur, n'a papa, n'a pas molimo. Ah, voilà, donc il y a un tas en cadre qui bine, tu vois, il y a mon nom pour que beau, comme on sait, dans Zambé. Il y a un tas de cadre qui bine, il y a un tas de bêtaï, une opération du coffre à cause, n'a bisou, n'a pas petit, monsieur, c'est pas comme un patron, un bangola, un bon père, un musicien. Je vais vous dire que na banzim na moko zo composer to banda ka rande ba yim to mon na ba yim ba o travail ka banzim ba tu de po banda o sala to yo za ki na o sa ki o kes no yo moko boye to ndengeni bon ngai na banda ko yim ba nzim ba tu te na yo ka pe ba papa na ngai bele bele ba yimba na sa pe na banzim na ba ona yimba na ngai yango me banzim bo ngala ya ko bima eza banzim o ya ngai moko na composer ka yango ne banzim na yimba ka Na zape na orkeste eza chikumina ne banzembo nga na yembaka na ye kosala musala nzambe. Voilà bandeko bozaka kolanda bomoni ke ndeko abike no tant a koti na makambo nzambe ye akomane compositeur donc azape na banzembo na ye ya yo moko yo mo osali. Est-ce que sosali biso a capella eza mwa bien ya mwa nzembo no mo oyo mo compositeur biso mwa a capella. Lilunga na sosoli Ekte la vie a moto na mokili ekoleka pe ekosuka ye. Bongisa bo moto na yo, tango zali nano na pema mondimi, mokolo kokufa yo kokanga se monoko. Wela tango, liboso na yawe mokonzi, die minzer kodie,
akolimbisa yo nasala yo mabe nga nasengi bolimbisi mai manso nasalaka nazalaka kuyebate na sosoli na miso nzambe na kozongela lisusu te yawe limbisa nga nazali mwana na yo kokatela ngai te etumbu ya liwa yawe limbisa nga nazali mwana na yo nasalaki mabe na yo liboso yo limbisa nga papa yawe limbisa nga nazali mwana na yo nalobaki mabe na yo liboso yo limbisa nga papa yawe limbisa nga nazali mwana na yo ngayo pembeni na yo nzambe kolo na nga yawe limbisa nga nazali mwana na yo mabe nasalaka mabe nasalaka ngai ye nazalaka koyeba te nazalaka koyeba te kulu na nga nasalaka nazalaka koyeba te bandako ya bato nabukaka nazalaka koyeba te bana bato nazokisaka nazalaka koyeba te biloko ya bato nayibaka nazalaka koyeba te nasosoli na miso ya nzambe na kozongela lisusu te yawe limbisa nga nazali mwana na yo wana eza babiloko oyo ntango nayambi nzambe sikoyo banzembo oyo ngai moko nakomi kosala yango wana nde voilà vraiment frère Nzamba pambola yo bolandi nzembo na ye do eza na baparole moko eza wana oyo eza vraiment choko makasi asalaki mabe mande koyeba te kuluno mpe asalaki mpe ezalaki mpe na volonté na ye te me mokili nde impozaki ye asala yango metant nzambe abengi ye oyo ye asalaki nzambe alimbisi ye ndeko na nga moto aza na makasi olimbisa mpo abosana ezaka nzambe ezaka nzambe botala lelo moto azalaki kuluna na monda kuna na yebi te soko ozalaki propre boye ntango ozalaki kuluna bon ntango nazalaki kuluna nazalaki vraiment propre oza propre nde ye nini donc tofanda na babisika nyonso tofanda ozobanga obanga omona kaloka basoda bakoya mpe lisusu babotelo lisusu babiloko wana nyonso donc ozalaki mia te ozala mpe na ndako ya bien te donc ndako so ya kuluna ozofutela yango peut-être oza kaka na mwa musi bien eloko moko boye mpo oyebi soki baye bakobotola nyonso wana na mama lopango kuta kobenefisie na garanti no ya ndako tala siko bolamu nzambe oyeba nzambe nzambe apesi yo mpe suna don wana esu ya koyemba mpo atravers banzembo na yo edifie bato ebele nzembo wana vraiment vraiment eza vraimen na maloba moko ya malamu obi na nzambe okozongela lisusu te toyoka mpe lisusu te nakozongela lisusu te nayebisi na sosoli na miso ya nzambe nakozongela lisusu te mpo libota emekaki elongo na nga na nzela wana ekokaki te bamekaki oyo bafami basunga nga na bambongo boye esimbeye kaka te me nzambe nde aye alongoli nga vraiment na bisika oyo nazalaki akomisi nga sikoyo na bisika oyo ye moko alingi vraiment ake nga nasalela ye siko depuis okoma chrétien nini yango nzambe apesi yo oyo na monda kuna ozalaki nango te me ntango oyeba nzambe nzambe apesi yo yango oyo mo eloko oyo ntango nazalaki kuna nazalaki nango te me to nayeba nzambe nazwi eloko moko eza ya motuya bon nzambe oyo nzambe alembaka te kopesa bato nzambe apesaka kaka bato nzambe oyo ya motuya nzambe apesanga nano eza kimia oyo nakoma nango nazobima boye namoni mpe bana na ngai namoni mwasi na ngai namoni baparan na ngai nake mpe likambo na fami boye ngai mpe kaka oyo motu na kimia oyo nazangaki kimia ezalaki matanga ekozala na fami boye oza lisusu te oza mosika donc olobanga oya mpo basoda deja bayebika baza na matanga bakosalani bayokanga ye wana donc mwa yo eza te me nazwa sikoyo kimia nakokende partout donc naza partout bisika nyonso bando kandela ngai nalekaka na ngai ata namoni bango ngai kuna bando osolola na basoda te me nde nakomba boye nakoma kosolola vraiment sikoyo na basoda tosololi vraiment nyonso koseka nzambe azwa lokumu obandi na komine ya makala kuluna mpo bongani mpe na komine ya makala ebongosiko soki lelo oyo nabengi ndeko moko awa oyo ye alobi te azokosa ye atika mabe te okoloba nini bon ngai vraiment naza na motu oyo oyo akoloba te ke ngai natika mabe te yango nayebisaka bato eza na bato mosusu oyo ngai nasala mabe naza na ngai na eloko yakozongisela bino te
Mais ngai pe na mabeu nga na sala bino na senga kaka na nzambe azongisela bino ya ebele na ona iba ona botola ona sala nini na senga ka nzambe azongi po nzambe za patron ya ba patron nzambe leki ba conjunction ya mboka na bomengo o akaza capable ya kozongisela yo osoki na iba ka yo osoki na sala nini nzambe azongisela bino na misalo nyoso bo sala boka okate na mabeu nga na sala ka bino nzambe afungolela bino ataba o balakela nga mabe aiza na famina ngai o balobaka mabe po na nga vine ko tika kana kuluna. Mais la qui s'y noque, Nzamba la qui s'y noque, on y a stolobara et souka que comme répana été. Mais Nzambe sugoya comme il singa bisika ou ya bandekolinga. Voilà, bandeko valandi. T'as l'ambiance où ezali awa, to comme presque vraiment na souka y a mission à biso et ya kolobezara keno, yes, une des champions. Yes, nazan le baya souka la moua moto. Ata moto alobi ma bepo na yo, ata la keli yo, ata papa to mama, mais ce qui est alobi nan te, que bon c'est sport nan te, parce que yende souka alobi, ne ma kambouko salema. Tala na vie yende konabi soa zaki kuluna. Loko la yes alobi ki nan tina ton na ye wana, yon amande ko sang, metan yes wa bengiye, a tiki pe le lo oyo, a koma mousali na eglise, cité évangélique, agape pa ya pasteur Jean-Marie Tumba. Et fonezim, conseil nino ko ko pes na mande ko balanzi, ba o bazan nan mousali. Sala wana ki kuluna to pe ba botu oyo bazina bana o baza kuluna conseil nyoko ko pesa bango bana na nzambe eloko na ko yebisa bino batu bozola ndangai ezala te ke soko ke ipoto nde olobi ke ngala bongite po eza pe na poto batu bazana poto batu saba mabe bazali mais eloko o esengi nanu po o yambande na nzambe ko kanisa te famille soko ki misio bozana bande ko na poto bia bozana bande ko ba ministre banani nde ba sukisi makambo ya nzambe te bangonde bapesi yo kimia kimia na bapesi yo eza kimia te kimia solo fole kana nzambe nzela nzambe ezali nzambe alembaka te baboti na biso bakoko kufa lelo me nzambe azali kaka yango na lobaka Yesu na lingaka yo mingi koleka baboti na ngai Yesu na lingaka yo mingi koleka batu nyaso basunga ngai nzambe azaka pable soko monika nzambe alongoli biso na bisiko biso tozaki bate kotambola na bavia butu me nzambe bimisi biso na moyi akomi kolekisa biso liboso na ye liboso ya basali ya nzambe to bando koyembela nzambe to bando koloba par o ya nzambe ndeko na ngai ezala ba parents na yote ba opesa okimia ozolukana Luka kimia, yon muto zali nan otikali nan na viya ko simba machete. Yon muto tikali nan na viya ko kotaka kakana banda kwa batu. Yon muto tikali na viya ya ko bunda kaka kuluna. Eza la bino bandeko nangaya basi nalobi bozonga. Bozonga, boya na mosala ya nzambe. Ela nga ya nzambe za monene kasi basali bazali muke. Boya, nzamba yebi nini oya ko sala kati na bino. Petere oyo nzamba ko sala bino koleka petere nangaye. Boya nzambe, azana posa na bino, nzambe alembaka bino te. Tala ba mabe nini oyo bikombeo bino bosali, bozo kufate. Ba masasi kombeo ba beti bino bozo kufate. Ngayi oyo bakana nga babo mangata na mabanga, batu mbanga likola ko iba babia ya batu. Me nzambe wana bate lingaye. Elingi ko lo bateka yonde mto tika lo zwa ki shoki na lokolo, yonde mto kata na gilo boko bia nini, otoboka ki lisu na vio, nzambe alembio te. Nzambe azaka kana posa na yo ozonga. Histoire na yo eza histoire ozo salate. Histoire na yo eze pa ya nzambe. Nzambe ne mto aibi histoire na yo. Soko tali, l'histoire et l'histoire ya Job nzamba yebaki ko ndima ya Job azaki na ngokati na ye yangwa yebisaki satana kende simba na yo meko simba pe mala yete ndeko na ngai soko zo bika lelo la muki okeyo simi machete yanu zopona ko zokisa baninga na yo nzamba yebi yo ezate baboti na yo bayebi nzamba yebi lobi na yo nini oyo kozala kotala ba oyo te batu bazoloba kotala oyo te famille zoloba tala nde oyo nzamba zoloba ndeko na ngai zonga okomona ke place na yo pa ya nzambe ezali. Voilà, bon comprendre, kaka doc. Voilà, mon zambé doc. De quoi ça va, bon salia, mais n'a pas de rame de zote ya kaka. Bon comprendre, ambiance, c'est ça. Voilà, conseil, c'est vraiment très important de quoi lobby. Zamba l'imbakate. Atabatam qui balembe ya l'imbate. Yende, anzimi. Koko tsama boko na poto poto poso wa fornizim. Eza pende mwa koko sa la pena yo. Lelo wa kuma kubengwe fornizim. Amena kabande kubengwe nizim te. Ame lelo o zema pese na kumwa sika. Donc, libanda na Yesu. Vi eza te bande kola ngayi. Bino bato boza kola nda biso vraiment. E toko mina suka emisu na biso. E papa na ngayi merci na lengo yo. Yambaki biso nzime kwa yamba biso na ndaku na yo. E esko zana mwa si na bano bala? Na zana mwa si na bana. Nazane na ndaku moko magito azata bi ma déplacer moi moke aiba kite ke mission za le no obali no tembe bosa na processus ya mariage to za déjà na préparation to kende déjà na ma mariage si connu ko ko balande ko balandi yo pe o pesa moi quelques personnes mbote pote comme ya na moi suka emission na biso bon
na kopesa nanu mbota liboso na kopesa nanu na basala nzambe nyonso o basungaki biso na ba prière na ba losambo na ba cadrement ne ba komisi bito koma lisusu lelo ezali to lelo oyo ezapona bango ne nzamba bengaki bango nzamba saki abe asaba abengaki bango pamba te nzamba bengaki bango nde po ba koteya biso siko ba mbuma oyo nzamba tsindaki bate ifandi siko na mitema na biso biso pe lobi lelo tote ya pe baninga na biso oyo batikali lisusu na bisika oyo ya mabe nzambe tozongisa bango lisusu na nzela tolakisa bango ke oyo tobandaki kosala ezalaki mabe oyo nde ya malamu yango tozosalela nzambe napesi pasteur Jean-Marie Tumbambote pasteur Overa Mbembe ba pasteur nyonso ya baeglise tu ya Kishasa mobimba napesi bino mbote nakombo na Yesu voilà sauf ka que non na lingi yo moko lobela papa ya banzimbo oza deja na na nini studio to pe o composer ka menon to koti studio ozo ka studio bon naza na studio mais na ba koko soka ka ya kosaka ka ya muke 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 mais o ya kondima ke aya kosunga musana nzambe po banzembo eze bele ata to sali lelo to kosala lisusu lobi ata o ebimi lelo e ebima pe ka lisusu lobi pe ya lisusu banzembo eze bele mutu na ngai soki fandi kimia na sala ka lisusu ya makasi koleka boya vraiment o ya kosunga ngai boya vraiment kosunga naza numero na ngai ya telephone ezali 089 77 012 69. Wana vraiment le meilleur nga o benga nga na butu to na moyo o bandela nga te pande ko ba metisi madame plus 243 89 77 012 69. Voilà wani za ki numéro ya ndeko na biso lo ba bengi na kombo ya Onésime vraiment bandeko boza ko landa biso boza bisika nyonso bozwami bo sunga ndeko na biso o ye azo composer banzembu banzembu wana esengeli bi mapoko ete ya bana na nzambe bele e yo muto oza wana nzamba touche motema na ko kangate benga ye pona studio benga ye pona ko sala su banzembu su ba producteur banzembu na ye wana ba producteur boza wapi tala muto azaki kulu na bata bende foko soutenir po azaki na monde mabe menzamba sokolie nda masuko tozo aposa kunesila po ani te ton kulu na pesi vi ko soutenir pe muto po ke azonga na mabe wana te to sunga ye banzembu wana ebima lelo onde ba Michael ambaye ba yebani lelo onde nge ba fiston bo ba yebani ye pe lelo oyo a sala kombo na mboka na biso Kongo voilà bozaki bele bande ko landa biso na chaîne mino Mission du Cœur TV to kotika te ko bisa bino kaka et que bo s'abonner massivement na chaîne mino Mission du Cœur TV bo s'abonner bo koto donc makama bien devant sa mi na Mission du Cœur parce que Mission du Cœur ezane likamba motema to kota katina kata motema to ba douleur ezana motema moto donc bo s'abonner massivement et to comme na suka emission biso na pesi merci wingi na de konezim o ya mbaki biso na ndaku na ye et na pesi sou merci na Dieu tout puissant o azala ki na biso na zo ko pesa merci na ba nyonso o boza la nabiso na babone na biso nyonso ya Mission du Cœur na pese sou merci na ba collaborateur nyonso ya Mission du Cœur na pese mote na za au moins na sima caméra o ezali Weston bambote na yo de yo bambote na za ko pese sou mote na famille na ngai famille nana famille kombi pe famille soki mobimba na pese bino mbote sans oublier famille mbembe pe na pese mota couple Jean-Marie Tuma na pasteur on verra bana nyonso ya eglise agape ba mbote mi pona bino bino bozaki be ya kolanda biso e na bose un peu suite na pesi mbote nangai pa ya papa Popio na pesi su mbote na cordon na biso papa Achou na pesi mbote sans oublier na mon boss que je ponzo merci beaucoup papa ba mbote na bozaki bele tokuta na mbala sima bye